Na kati ya maternité babwakeli biso gaz boye, bana ya mike, eske bana mike bazomarche to ndenge nini? Biso na sa bambetu na bana, eske mwana moke mekoti? Soki omoni ke balingi oyo lisusu te, tikela biso mboka na biso, tofanda na kimia, kende na ye ke tozala. Mwana mokie oyo asali nini na Congo? Aza congolais, mwana abotami ne kaka lobi. Papa, bagaz wana siko ndenge babwaki yango boye, ekoteli bana na zolo. Lelo mwana akozala bien, lobi ekocréer nini toyebi te. Tobatami ntina sa bambeto mpo place akokende eza te. Babwakeli biso bagaz mpenza liboso boye na nsima boye, bokimela wapi? Heureusement tozalaki na mwa ndambo ya bamateka, totietietie na bazolo na nini. Baya kodédommager biso bana mpo toyebi te bana oyo gaz oyo ekoti bango, lobi ekocréer nini na nzoto. Ezalaka te oyo mboka nini toloba. Papa na ngai, bambongo nini? Bakwesi mwana na se, ake na shwaki na mwana, abimi lelo na maternité, asuka na mwana wana. Baproblème na bango wana, so batika so mboka to mesana na pasi na so na souffrance na so ya bisengo so daa. Tomesana, tomesana, makende na biso, atika ti tovaa na biso, tolingi na biso te.